Nga to nakokoma na poto, moni palais na biso oyo, fo babuka yango, natonga château en Espagne, natonga mpena 9 niveau. Nazwi papa na nga na matie na 9 niveau wana, nakutani na boss Rosi Dachi na kati ya Hollande, pa babuki ya clôture ebandi awa. Donc clôture mpe banda kuna etia wasiko nga na Paris, naosala échafaudage. On a premier salaire 4000 euros, deuxième salaire 4000 euros, troisième salaire 4000 euros, quatrième salaire 4000 euros. Nabeti 4000, 4000 fois 4 wana, nakomi na 16 000 dollars. 16 000 dollars, pa papa, allo allo daddy, il faut construire château, pa soma bazelu, pa sala boye, sala boye. Wanga siko wapi na kati ya Paris? Ah, poto ya Nzambe, bato na okoma aveli na biso, ofona komi so le roi Hancheluge wana, avandi be Josien Libaya, la taille standard, mwasi ambe bamusuni, miso ya nioka na Belgique, bayotala ngai. Ah, poto, ah. Allo, ouais, ezanga mposa poto, ambassade. Oh, Rigeni Binda, masa na ngai, boni? Ah, ebimi, passeport ebimi, c'est bon. Combien naso na mbongo vraiment? Ouais, ok, amisoli, you coming, you coming, yeah. Eh eh eh, babi, passeport ebimi, 50 dollars, passeport ebimi. Ah, 50 dollars. Le chèvre etaba oyo ero na kapela, nakozwa ata 100 tabaka kuna 50. Chingani, likambo nini? Likambo nini na ntaba wana? Oh! Tikai, tikai, tika taba. Papa, ah, likambo nini? Likambo nini, papa? Hein? Oh. Taba wana ya yo, po tunanga likambo nini? Ya ngai, nabiki eza taba ya famille. Taba ya famille to ya na yo fa bala lobi? Ya libala, papa. Dis-moi maintenant, libala na poto, olingi nini? Kombo wana elandi yo. Ah, papa. Posa poto, libanda na poto, poni nini? Poto oyo ozokende na mbongo ya bato ya ntaba ya lobi, fo babalela libala lobi. Nazali kaka 50 dollars. Mutu asalanga passeport, esika ke le passeport you get, abilanga kendake na 50 dollars. Yawo namoni ke naluki mbongo, namoni mbongo te, nateka taba o papa. Oza na problème na eloko oyo mole. Eloko nini? Mole na yo eza kosala te. Daddy. Yoki. Daddy, daddy, my French, my French. Nga lelo songo nakomi na poto, yebisa ngai, nakotinda conteneur ya bataba. Conteneur ya bataba na poto? Otinda conteneur ya bataba, akokoma ndenge nini? Ebongo taba ya poto na Kongo, mona bango baza ndenge moko. Yo nazomona lokola Satan atikaka leso na ye na motu na yo. Oyoki, libala na poto, naponi libala. Wandoka obe libala, wandoki afila ngai, olingaka te ngai mpona poto kaboma ngai, nateka ngo naka efuna papa nanga na la polisi abongo, nateka nteba moko, nakende poto. Ah, ngai. Chiluwa oyo baluba balobaka chiluwa kijingijingi. Kijingijingi, kijingijingi. Yo kijingijingi, ozoloba na nani? Yo ofika kijingijingi, nga babengo kijingijingi. Yebisanga, premier salaire nanga nazwa na poto, you get uw amisoi shama ikeni, papa na ngai, zwa mbongo oyo, shama ikeni elakisini, otonga ndako oyo obuki oyo matisi. Papa, na poto bafutaka mutu soko asala salaire une heure de te, ezalaka 50 euro. Oyebi sikoyo 50 euro wana, soki nabeti 50 euro, nabeti yango par mois, combien d'euros? Sikoyo mbongo nini yo kokomela poto? 50 dollars ataba. Oza na motu na yo ezosala, toyoki. Nyonso kaka mpona poto. Eh, poto, famille eyindi ngai, papa biso ayele ngai, ngai nasalelaka poto ngai. Ah, shuga bebe, shuga bebe be formidable ngai mpona 50 dollars kaka. Nayebisa yo akotinda lisusu mpe mbongo te. Mama ya Alison okokende na kombo. Nakenda butu te. Nakenda butu te naotaka taba. Yo nde poto elelisango yo mona yango bien. Yo mpe mikolo hiver eza na kati ya poto. Bana été, état, printemps, Tour Eiffel. Ah, richesse. Mukoko azoyoka yo mawa. Nani? Jean-Luc Mukoko azoyoka yo mawa. Jean-Luc Mukoko. Bango mibale na Willy Sanda. Moto ya poto ya tongo, moto ya mbongo mpe ya tongo, monoko pete poche zoba. Balobi na ngai évêque, mwana na yo azo raisonner eloko te. Poto tolokotaka te tosalaka. Omoni poto, omoni ntango okiti na aéroport international ya Paris, Roissy Charles de Gaulle. Ntango okiti, oyebi mpasi Fally asala clip ya Aflaye, place atuma motuka wana avenue wana, okiti, okiti na gare du Midi, place oyo moto ozwa metro ememi nga ti na Chache-Luge. Na nini? Na Chache-Luge. Olobi? Chache-Luge. Oza na kindoki. Nazwi metro na gare du Midi, nake pa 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 pa. Nakutani na Josiane Ibaya, la taille standard, mwasi ambeba misuni miso ya nyoka na kati ya Belgique. Sikoyo monaka makambo kaka keke. Ah, nga Diemix, Diemix, ngaka poto te.